Lite danga bolingo nyo kolinga mutima na zonyo kwa mama tie madiam de yokanda jipe kabongo kile save lipasa bambongo soki okeno vraiment kokanga timate Moro boye grosse moulir merci na nengo ya mbingai esalinga bien na monima kauza Shikito Shikito bana tanga ba grimoire asiso tanga ba grimoire atanya o bien te ale yo na zo zongi et papa na ye obi grimoire ya nini Congo France Bisona bango na biso bisona bango Ekara molai France.com site ya tolo masolo ya danger masolo ya kitoko CongoFrance.com. Maxi bien-être ezali produit oyo eza komelama pona bato oyo nzoto eza faible. Ah bon? Maxi bien-être akopesa o force ya bopikiliki ya bopika pende. Nyo tonaka pona Maxi. Pona Maxi. Alors soko meli Maxi bien-être peto congolais. Na Maxi Bien-être is a breakthrough product. Maxi Bien-être, your complete health solution for a harmonious body and conjugal relationship. Maxi Bien-être, l'harmonie du corps et du couple. Quant à moi déjà, j'ai dit bonjour Shikito. Ouais, bonjour, bana Paris, bana monde na tina minute on a biso ba TV comme leng la machine. Tina ba chomo comme leng. Babi Shikito azongi na kati ya mouvement ya faire école j'ai komi elengi na biso fe na bienvenue mandanga ebi makambo. Nenge makambo ekomi elengi taka mokili komi. Filmer bena badune ba ba sepela. OK, merci beaucoup là vraiment je vois bienvenue mananga hein, je salue tokani na kati ya bakina wa toko lia toko mela toko sepela oh wapi Shikito na ebite Shikito alongwaki na mouvement ya faire école à Jésus des Nuances. Après kolongwa na yo siko ozongi tango kendaki na no santangi ndenge nini pozonga po indire ça ezalaki vraiment ça ne va pas yango to monde ozongi suna kati ya mouvement mambo ese belé ya solola mais ese nga fona zilango pena tana bando expliquer on malembe bo comprendre déjà on ndenge zo kenela minute Shikito pas venir Jésus des Nuances mystère lova nzambe ya bayembi ozo comprendre dans la minute ba to ba ozelaka ba voix mibale. OK, merci beaucoup Shikito na ebite ke na biso na what is de to na ba vocal no ba bazonga lisusu na Shikito vraiment ba bande ko sentir pembeni ya Jésus des Nuances ni kabolonina. Quel que soit dirait de la nuit le soleil apparaîtra. Souci na motema nanga oh trésor candole yo motema nangai ngashiki na sala nini pona kuta souffrance costa molenda kuta bomengo eza mystère nzambe marqué eza mystère nzambe akimli pasae mystère nzambe edima kutima mystère nzambe oh Japon mystère nzambe dabama ezebele da oba tuba sepela da awa pinzoli na ngetangi oyeba pia kezali bandite o et pas yo ke bon continuité d'amour matima diam edima kutima auberge alors na lela kayo motindo nini ngayo ngawa souffrance komi kolekelanga natungira yo chateau na motema ya bolingo ondima ngai te dona minute on a biso ba junior ekosa na kati ya Londres bazada ya ko sepela balinga kibo ba era Ramses ba Dido Mbala par Zouria ba Eric Numbi kanto ala le mannequin du FPI j'ai bien OK, Chancel Mbemba demi-die pour ça resepela place oza Mbemba Chancel Mbemba demi-die j'ai kitoko quoi. OK, merci beaucoup. J'espère que tu comme vraiment consulté. Oui. Ah, tu vas recevoir la ABC no information nulle part ailleurs. Bon, on a site na biso Congo France. Ouais, rata ma solo. Ouais, rata vraiment ma solo na habité vraiment Shikito na rosoyo. Mais est-ce que Shikito na tikali kana question vraiment pour te chuter to clan émission na biso. Ah déjà qu'est-ce que j'avais dit vraiment oh déjà bah comme vraiment presque bah chiter qu'est-ce que j'avais dit oh vraiment et comme aussi la poe bima est-ce que Shikito peut au retaper bah vocal na kati album oh poto to zelayo na album mususu eroya. Si on peut comprendre que ça na bima belé oh Jésus des Nuances abom minano. OK bah tout faut
tant bakosomba disque bakodécouvrir bakozoyoka basecret bakocomprendre mambo ebele eza na kati ya disque wana bakocomprendre oyo Shikito akosala ndenge Shikito akobose mambo ezala kitoko bino mo bakocomprendre pourquoi bakocomprendre onsiko malembe kwa mpona miniti oje pentacle eza likolo pentacle eza likolo je kitoko public eza kosepela pare eza kosepela bapapi moya baza kosepela je kitoko ok nayebisi bino niveau awa ville eza ya koyinda balobi retour vraiment ya artiste na biso vraiment azongi na kati ya mouvement ya faire école à Jésus de Nias aningisi mokili actualité zongi lisu bakoto yo mais grosse moula azosala musala azotunaka fan moko aza awa tokuta ne awa pembeni ya nzambe nyonso déjà ezalaka actualité ezalaka nyonso mopepe ezalaka succès ezalaka nyonso ezalaka donc pembeni ya Jésus de Nias Jésus aza nzambe ya bayembi charge ya bamambo wana mike miko ya balider ya mike sida apesanga yango ngamo naza leader nazo gérer tous les leaders. Ok, merci beaucoup Shikito. Zapata. Moi, un mot non par rapport à Rozonga. Il y a Shikito dans le mouvement. Pour y Zambé à Vilo. Shikito balobi sur 10. Ngana chango sur 100. Ozalaki na 94. Tozongi sango 100. Shikito, j'ai confiance à toi. Soki place wano kendaki te. Tolinga to tetandika na bikedi. Mais lokolo yé papa Jésus de Nuance. Ngana bomba na ngate mingi akoloba mingi ezate azongi te o akondi atengami akutumuni asanzolami te azongi na mutuka na ye azalaki pe na yango alongwaki pe na yango. Merci maman. Ok, merci beaucoup, merci tokomi ko chité vraiment protocole artiste européen ça à moi ba numéro de téléphone vraiment protocole ba baro ça vraiment na besoin payer à moi ba appel à Shikito et ça là vraiment bien à moi. Nitso toi na posa soutenir Shikito surtout ba tout oyo balinga Jésus de Nuance nana confiance na bino na zongi parler beau la artiste na bino téléphone numéro de téléphone c'est 09 97 83 80 41 dans la bande 09 97 83 80 41. Merci beaucoup Shikito on a clore na ngana yo na ebité awa ozongi est-ce que ba fan no ba tunyo ba s'attendre que Shikito kolongwa lisute pas faire école à Jésus de Nuance. Bon na longwa. Oui que Shikito longwa ki poto clore na biso émission pona koyamba lisute robeta. Mais on a parlé mambutu ezala bien. Ok, merci beaucoup Shikito. Amour à papa na mwana bakabwana raté. Donc bakabwana raté c'est impossible. Ok, merci beaucoup Salanga Shikito. Mais toko ne peut vraiment cochiter. Shikito on a un petit micro na biso Congo France qui na biso na ba vocal na watis de tout Rokabwano. Même en Kaous vraiment toko cochiter protocole na émission na biso mot de la fin na yo na ba dédicace no protocole vraiment. Mot de la fin batu bakamonde ba ogi vocal Shikito bimika ku on tout cas ba vocal le tout bilenga to bomba ki on a to ça on a chambre froide orchestre. L'obita razonga ito chauffer on a micro to PC obogi to on les songi. Faut ya bilo bo so perdre to kanga ngo to bombi ngo la chambre froide. To chauffer là la micro la lié obogi même intensité ndenge ba yoka. On est ça bilo ya le pas traîner na sala makambo. Nias ba chauffer là la micro la lié ya bo monde bimi. Donc bata poto ba la nanga na pesi mote na bera de le presse de Zamunda. Donc Zamunda sola presse de Zamunda. Na sali volonté na bino venanga edima kutima ba dada ba venanga chukelo moto na sali volonté. OK, Tony Coco pe mon vieux nanga que j'aime beaucoup ya RTG. Na lobelo moro boye grosse molir merci na nengo ya mbingai. Esalinga bien na monument kauza Shikito. Shikito bana tanga ba grimoire, asiso tanga ba grimoire atanya o bien te. Allez, on a zongi et pas papa na e. Obi grimoire yani. Livre mo ba déchiffrer ba démon rambatanga ngo. Shikito ayembi nzembo kitoko ayembeli mukolo Rivonia. Quand toi là. Ah na sepela nzembo ngate pa boiranga na kati, mais na sepela nzembo. Shikito grimoire ba ne rotanga ba kisi kende go simba et simbité azongi ba fere. Heureusement faire un moutia malam à papa malam. Ok, merci beaucoup. Question na yo. Naza en direct, s'il vous plaît. Naza en direct. Eza question profiter à Touni. Plateau nanga na zuété à retard. Lobara si boyo lobana so grimoire ya makasi. Ok, merci beaucoup to clore vraiment na yo. Je suis en direct. Ouais. Grimoire eza opis na ngai ona salaki. Eza le roi mwana na ngai. Vous comprendre? Père nanga attends au moins il a parlé attends moi na ki assenté
ata papa silikaki pourquoi osentaki mais suka nango akondima kaka mwana wana po aza koko na ye ozo comprendre donc grimoire eza opise oyo ekobeta ekosala makambo nango. Ok, merci. Nzambe ya bayembi vous comprenez fait nanga Ricky Numbi quand toi là c'est les moulopo ba osepela na masa nanga Igor Mayam sikoyo bato ya recruter ki sikoyo bana bato azwaki bango po batelengani ba mais ezalaka te mais c'est que je suis très content Chikito a de l'avenir c'est un bon chanteur te tika na loba pardon aya entre les journalistes lobinga na zala ki wana na masa nanga bienvenue Makanga de la paix producteur na tala Chikito nenga zonga yi pas faire et ça lenga bien ayembaki bien ba fan na ba yi ba soutenir qui est Chikito c'est un bon chanteur en avenir et loko sali ya rozonga papa na ye ça c'est une bonne chose à encourager bravo Chikito mais tout est à la teke aya parce que ba elo mo baloba qui a trahi trahira to qui a bu boira trésor à comprendre mon loba bon Chikito bravo allez continue bravo biso tout au féliciter vraiment Chikito na habité tozo clore na émission Chikito pona bana wana oyo rekitaki na mouvement na yo bazawa ba natindi bango na ba orchestre mususu pe ba zwata na bango ba travail parce que bango pe bana vie na bango ba sala donc j'ai bien mambo ki toro donc mingi rolobet. OK, merci beaucoup Chikito ngona otikelo micro na biso à Congo France ozong sepso na bilengi na biso. Merci beaucoup à mon artiste devant la caméra. Merci beaucoup à mon boss Josué Didi Dipumba. Merci beaucoup à notre manager monsieur Junior Boukson Boukassa. Merci beaucoup à Malolo Ndababa Mama Loris et la Congolia. Merci beaucoup à maman Emiline Zemba Motema tous pepele ya Mbetolo. Merci beaucoup à Diezola London. Merci beaucoup à Jolie Moussei, à Nelly Moussei, Jolie Moussei basi ba Kessel Motema Alain Binadam. Nous sommes vraiment à la fin de notre émission. Quant à moi déjà je dis merci, au revoir et bye bye. Mais Chikito na zu micro na Congo France. Na tikelo ke na ba fan na onyo so na what is the to hein ba lobi Ans Luzolo Mike la Duchesse groupe Boalo Yenge ya bino yango Chikito na zongise. Comédien ba comédien Luzolo Mike la Duchesse. Fierté na biso ndenga ki na ndenga mikili ba mbote na bango. Donc OK, merci, au revoir, bye bye. Edite danga bolingo neni okolinga mutima na zonyo kwa mama tie madiam de yokanda jipe kabongo kile save lipasa bambongo soki okeno vraiment kokanga timate yanga mongo ba motoboli sentima ngo pena yokite bezena soki na compte ya bonjour enga balinga na 24 botika ngai na vunda na leta oh donc makambo eza bien quoi bakana sabe mobali bakataki nganyenga Congo France biso na bango na biso na bango ekara molai France.com site ya solo masolo ya danger masolo ya kitoko Congo France.com